Bakangemili wa kati na zomi bae bazalaki na esika ya babeli ya bokono ya tuberculose bakima ki mokolo mwa poso moleki na boloko ya Kikwit. Batimolaki libulu monene na efelo elobi Leona Motangu mondele mboka ya Kikwit. Ba kompani ya petrole ya Congo Démocratique balobi bomatintalo ya petololo bolandi te malako mbula matari epesaki bamoni ndenge ya talo yango emati na etando ya ekolo mobimba. Na Afrique du Sud, mapinga matindi ba soda nkoto zomi pona kopesa lisalisi ya ndenge na ndenge na bisika mpela ebomi bato pene na kama minei na ndambo pe ememi bato tuku motoba na misato lotiliki na mai ekatani. Bakambi ba église anglicaine na Grande-Bretagne ba pameli boyokani kati na mboka la bango na Rwanda pona kotinda na Kigali bato bakota ki Royaume-Uni na nzela ya mayuya uto le 1er janvier.